Aza mwana motote bo akosangai abongwa ni pete bo awangana nzambe ya lona. Atana kisangani mpumba istambulika kapongo teye na famia machie babo mi machie. Tanga bo na zana shoke makasi po neti mwana zote mwanye batu bazolo baki olu kuta soke yako kupire na banani. Ndeza yako pesa viso pasi makasi kisoki toye baka. Jeza tel. Na butu analigi arabe wa dekaragi kipapati doa pesa wa mwende la basu kwa famia machie yonso na moto. Mwana motote bo akosangai abongwa ni pete bo awangana nzambe ya lona zangye lona zangye lona zangye devino zamba ayebana kitoko kuma mponjima atako baba kola kie mafuta na musakoli lelo ya yobo lingo ebake lile nazaria. Merci beaucoup ndenge nazolo baké TV za radio té radio peza TV té benga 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 batou yebisa bango ke la princesse ayé la princesse de l'éternel la sœur Tiffany Mokwa la humble servante de Dieu ayé liboso na bino neta yebisa mino ke lisolezo beta mezaka ya Kisangani na na lobaye ke papa matia okota Kisangani té bakangia bakangia kola fungoli suli kola donc nzambe moko ayebeza makambo nzambe na bana na ye mais abozomona nga na celle-ci église té. Oh, na kesa église na Kisangani ba batondeli nga te. Nga sel église te. Awa la ende musala. Musala nini? Ya koyeba makambo papa mati asakola ki atemwani ki alobaki. Misusu ba ndimaki, misusu pe ba boyaki ba. Pona bato ba boyaki to kangi pe mutu na krakate pondima. Ezaka sentiment na yo. Mais awa ezali kambuto na sel si concert lokwa na yemba ka. Na sel si concert, na sel si concert te to ekaka to ye baba prévala pri. Je pense que bolanda ki famille papa mati, le frère mati ba Djoko. Eh, moto abima la ba cimetière na côté papa ba lobaki misusu ba lela ki misusu ba yoka ki mawa mais toye sikoyo na ngambu oyo soit disant bazaba innocent ngape na ebite po makambo eza rep na ba biso ba noir omona soki porte d'entrée zali omo ape mo mutu mo koto pa zaki aseda ki papa matie toye ebite mena oyeba onka a sans plus tarder na zana ba noko ya matie na zape na ba yaya ya matie na pe na ba mama na bango a ya ba ya papa matie tika na banana na loboko na nga mobali. Bokonjeza na loboko mobali na loba bonjour papa.
Bonjour maman. Bonne santé. Ah santé za maman mke malamu kaya isengo ndenge komona mwana matie auti ko bimela biso puisque grâce nzambe a sali pona ye eza n'importe qui te. C'est que message ndenge nzambe atindeli biso à travers yebo aya ko bisa biso le ndenge nini tuzo ko bika na sena moyo oyo. Okombo nayo nani? Ba okombo nanga Auguste Bombula. Oza nani pa ya papa matie? Ba naza yaya na matie. Merci beaucoup. Na kati si sous na ngambo kuna na nazo sepe na noko makasi me alo banan. Noko bon. Kimia mama nanga kimia. Noko papi. Effectivement moi na se présenter exactement na ko se présenter pour batu bae banga et puis kombo e bana. Kombo nanga papi lo lesia botalema. Ceux qui posaient ce souvenir to zo ka noko ya matie moko na kichasa le professeur lo lesia na kichasa donc bino moko bo comprendre. Oh na futi mutumbong. Ah. Yo na matie bozandenge ni. Bo, ngana za noko ya matie, naza leki ya mama ya matie. Leki propre. Leki propre ya mama ya matie. Mm-hmm. Ndenga. Yo po ebi makamu nyoso to yo beta A. Bo, masolo bo yo beta awa na ebi nyoso ebandeli pe kino na suka. Merci beaucoup. Na loboko na ngaya mwasi bo comprendre ba mbwa pe na kisangani bazali. Bo comprendre kaka na loboko na ngaya mwasi pe nazali na bakolo. Po li solo ezali skambu ya kubeng sa ba jente. Et comment on a foutu qui va gêner bambou pour data boy soko do foutu il faut foutu combien pour aya lobo ta kaza responsable ninga telembo mais na ina lobo ko nga mwasi na lobi. Bonjour papa. Bonjour. Bonjour professeur. Bonjour. Comment vous allez? Je vais très bien. Merci. Est-ce que vous pouvez vous présenter déjà? Oui. Moi je vais faire ça pour vous. Moi je m'appelle Didier Bekombe Tindi. Je suis l'oncle de petit Mathieu qui était décédé et qui est revenu et que nous avons vu visiblement devant nous. Quels sont vos sentiments, vos expressions? C'est-à-dire pour moi, les sentiments, c'est d'abord le sentiment de joie de le revoir et de remercier le Seigneur qui a fait que nous puissions encore revoir Mathieu qui était décédé et qui nous a quitté pendant plus de 3 ans. Et curieusement, nous avons appliqué, il est sorti de la forêt de l'Équateur, il est passé par Kinshasa, de Kinshasa à Kisangani, et voici qu'il est chez moi, ici, chez son oncle. À Kisangani, là vous confirmez? Oui, il est à Kisangani, chez son oncle, et j'ai fait de manière à ce que toute la famille puisse se retrouver ici, de manière à montrer au monde entier que il est vrai que Mathieu est revenu. Il a son témoignage. Vous allez le suivre et nous avons aussi le témoignage au niveau de la famille. Merci beaucoup. Merci, on aura le temps d'en parler. Nanza susu na ngambu, hein? Ce bon mona seki mo mkebwe ba ke batu ba yambi biso na Kisangani na famille batu ba bimaki boso ba yamba biso vraiment oncle na mususu na ngina la kisa. Yaza mtu ya Kiki un peu. Bonjour Yayananga. Ah, bonjour petite sœur Stéphania. Bon. Ah, kitoko kana zo mona santé kitoko. Bundi mingi ngalo na Kisangani. Makasi ya mingi. Kisangani za mboka moja show alors bato ba peka show kaka. Bon, papa machaza nani paina. Effectivement, petit Mati, bon, moté le comme ça en Zambé. Mati, c'était un petit frère. C'était un petit frère Oyo to Memi, na Memi. Asoubeli, na lé ici. C'était petit frère vraiment moi propre. Peut-être ma très monsieur mon nakité oui, ya solo kala ya na. Merci beaucoup to lingis ko to bandobe ta ma solo. Mais kolongwana biso awana ba papa to zali awa, il y a aussi des responsables, il y a aussi des gens qui ont un mot à dire par rapport, il y a témoignage ya frère Mathieu mais ngana yebité po bisika ba sokola kae. Bisika ba lela kae. Bisika belela ka la princesse a nazala kate. To ko meko tambola mpe na noko. Ye ba umba za ba responsable na za awana yaya na noko mukie koto yo noko na yaya mukie koto tamo na noko po noko presenter biso ba ndeko baza très important ba koya awa pour que to solo na bango. Merci beaucoup ketika to bandana no na invité to bandina na mona luboko na aka ya mobali awa na moni mama pe za mama mukolo je ne sais pas si soki to ko benga ye. Oui mama koko na za ba te mama koko to koko mama pusa na koto na ngai. Papa, papa, tu es là, on a une sika. Bonne maman.
Nzambe si pona kopesa nga maloba pona papa ma. Kombo nanu mama, boni sante. Pona ngai sante za nanu mwa biema. Okay? Kombo na ngai mama bwembe life. Mama bwembe life. Eh. Mama bwembe life. Hmm. Noko, l'invité soki ko se présenter, ko présenter ye. Oui. Mama kombo ya mama bwembe life. Ya zali koko na matie. Hmm. Yende abuti mama na matie. Okay. Yoyo. Awa izali nakati na libota boko mona moko moko tokobenga bango ba mama leki na ebazali bande ko na ebazali boko mona bango nyoso parce que makambo nyoso lekaki na Kisangani oya kufa pasi pe kufa ya matie toko pe kokundai esale maki awa et puis esale maki na libota na mama na ye de biso wana tanga komi na Kisangani wana tanga komi na Kisangani akufi awa na Kisangani tukundie na Kisangani tolelie epa na biso. Merci. Donc solo ya nana mama mukia. Mama, est-ce que ba biso biso ke yo zali koko ya Mathieu donc grand-mère, c'est la grand-mère ya frère Mathieu ba Joko. Mama yo participa ki na étape nini? Kolongwa na yena lokutu. Bozalaki to oya kokuta kaka ke makamwe komi na Kisangani ndio yo zui makamu. Na zalaki na Kisangani. Na Kisangani. Bete la biso e koma ki papa Mathieu na Kisangani. Sika ba kuma kina apawewa ba matie na Kisangani na kati na hospitali na ngai pe mama nazaliwa na Kisangani bakiko hibi sabiso abiwe ya fasina kumi na mwana na hospitali neto kangani toki kuna tokuti matie za na pasi makasi kukuma kuna kukufa na matie kana na maboko na ngai tiko bima na hospitali kukuma na rile na ndako ya papalo lesa na ngai nazali tina matanga nyoso makama nyoso esiri kaka na miso na ngai ngai nyoso hospitalo bandako saa neti nini kwa bandako boya kuzonga ndako kufanda kaka kuna tilo kwa matia kufaki ngai ndo lukula kukengela kufanda ngana mama kurutu na ye mana bao bima bao kende bao ya kukuta biso tozali wana mena skati ya kufanda na oba nungu nungu ndeje bandako bima kimaladi ya mwane za ki ya nzambete za ki mayadi mo normal te se bandako yokana malali bandaki kwa kaka kuna na famina matie te kuna ndo babo mi mwana ata ndenge mama matia kende kikozwa mwana kuna eko bia kaka te kuna na familia matie de babo mi matie ata na Kisangani mbimba ye stambuli kaka bongo te ye na familia matie babo mi matie siko koko eloko nini tindika kibino kolobete eza bino te eza kaka kuna eloko nibo tambula kina ndako anganga toni to kende kina nganga te bongo boye batia ngo ndenge nibo bandako babila bango kaka na ndenge na ba familia bango moko koloba kuna sima na ndenge bakina mwana na hospitali nde babandi koloba babango moko kokende koloba babio fulani yo fulani yo ndienda zaina kati ya njoto ya matie aba mina kepe mwana ana karibu sopo na matie ko limu sa mwana akati bali na makambo ebele ebele yango nde ebani te hi azali na kati ya matie do ava maladi babandaki deja ba jena bango mabe zaki ko mwana ana peko yokana e ko kombela biso merci beaucoup et confirmer que koko azalaki ezalaki na l'hôpital oni mpoto to ndimisa bato na clinique clinique universitaire eh ya solo pesa na bato ba balandi ombote to kozongela lisusu pe pa bango balobi keza ya solo te koko balobi keza ya solo te za ya solo merci beaucoup to kozongela koko ovanda nano pe ma koko je ne sais pas si y a encore quelqu'un d'autre oui de Martine donc comprendre que na sale église te ao na Kisangani. Oh kaka libota Mathieu zo mona peto ko kipo cha mabonza. To pa mwami. Boni mama. Bien mama. Nga mama le ki ya Mathieu. Tika non ko présenter biso po ende mu kondi na famille wa. Papa a présenter biso. Merci pour la maloba. Oyo boza ko mona ezali mama le ki ya Mathieu. Bango na mama na ye na ye tata moko mama moko de azaliao ya solo mama le kikombo nani kombo na ngai boembe botale ma martin nazoka ndeba kombo wana na Kisangani merci beaucoup papa mati balobi ke yo zali aza mwana epai na yo yebisa biso na yo koma ki na etape nini koko alobi ke ye azaki na hopital kolongane na lokutu esko ozalaki na lokutu to ekutela ki yo na Kisangani bon Mathieu écoutez la kinga na Kisangani era Mathieu beli na lokutu ba FC ana biso bi mwana azobela makasi mwana azobela makasi sikoto yokani ndeyeli na bayana biso bite yaya ifalo ki ndozwa mwana ake kozwa mwana ba ye jour ba koma kinga na koma kina ye tena tuni ba bi ba evite me na komi na ndaku ba FC ngabi mama kulutu akoma ki abasi ba ye na ya Mathieu na hopital bana na ngaba leki na ye azui kopo, azui bido, azui nzungu ake
et humilité nga na sukolinga bite ifale na landa bango mwasi ya na ye ye na le kina bango ya suka neli ba ye bakutinga na lambi ka mwa biloko to memi to komi biso bato ali boso kokoma to kuti mate penza mwaye zate mama na ya banjo like say oyebi oyo atali alobika ndenge wana oyebi oyo atali alobi ndenge wana kuma mama leki nayo yebisa bitala mwasi ya na yo leki nayo mama leki nayo na ndenge to fandi tiki matia zaka malade chaque jour nga na zoko metango olobi makambo wana na bendi na no ya mutuna moko olobi ke na l'hopitalo ozotu oyebi wa zolo bakaka ndenge ana meloke kamu singa itango to yene awa yemo azo yeba mutu na mutu mutu na mutu soto bani ba ibaka mayele tango za kino hopital nga na moni bongo po ndenge benza yake za laika matata biso nyoso komika likolobo ifalole la kaka tolo basiko asya kufi Nenge azalaki ezalaika matata akufi likamunini ekoma likambole era kufi toye balobi mwana akufi ngala ondela koma kya vana mumbali na ngana ba mama po ba mama nyoso bazalaki kuna na bandeko msusu ya basi bazalaki kuna ere tokomi semeki na ngapi azamu nganga na kliniki aibisi mobali na ngabi yebi sabandeko na basemeki na yo bakanga biloko bazonga kote kuna na omona mwae zate semeki na ngabi ngi ngabi martin bosa la kasisiko ndenge ni bo kyo kindolambe la yate ngabi ndenge ya kokende ezate pona zalaki na voisine na ngai ayaki ko zwanga po totala ye voisine na nga tali abi mwae zate ngabi tozo kanga biloko ya ya e umelite famille ya papa matie ba ye group ba ye bele oh touti na nganga touti na nganga tozalaki tema ke kotia mama tozalaki bele biso nyoso tozaki debu na kanda tozolela oh touti na nganga batuni nganga kasi alobi ndenge ni nganga alobi baza si personne baza na kati ya matie batie matie na kati batie matie na kati kote na bino kote na bango kote ya papa na ko bimisa sekele bango na hopital baye na like oh ifale mama matie ndenge matie azoko kesuko lia te ifale mama na ye alia po mwana abika ere balobi bongo biso nyoso tokomaki deja toza toza ka ndenge wana ere tokoti na chambre ke mwana akufi bazwi siko ya na biso bakene pembeni basi balesi elike wana ere tosito leli bayaya baye ya mbali baye penza po tozalaki na kanda moko ya usakana te kotala totuni ya yaboni oh nasi oh leli ke pona nini ya yo leli ke pona nini na kanda to banzi ko lela na kanda ba secret ya liki risu se lia maki oh leli ke pona nini siko to banzi ko lela na kanda ndenge mbali na ngaza laki ya banzi o kanga biloko na basi ya bande ko na biso to ye ya mbilase ye ngai na koti na mbilase na mwana na mkongo na mama liboso noko ne wazana kisasa mama pardon zela no tele mama ke mama leli ki me papa matia zongi kate matia zongi kate akufi siko to regrette bi o leli ke pona nini e pa na ya kanisa ki ne tetang so soki a leli ke mwana ko la muka me mwana kufaki sima to tuni ya ya o leli ke na leli ko le ka si pona nini na kanda to za laki na ngwe ya susi ya mwana ya liboso ko kufela na famia kote ya mama matie seke mwana na biso ya liboso ya ko kufela ndeye biso nyoso to zaki na kanda makasi na ndenge to lelaki makasi penza ya ko sakana te Merci beaucoup maman bibisi sekele ya liki oyo to mona kite to yoka kite me awa to yoki sekele mususu pema na mukela moni tanse seke ebongaki na loba nyoso na mona ki pona zalaki na zaki na kanda moko ya kosakana te pona mwana na biso ali boso akufela kabi le loko motuna na otuna na bi yeko akufa kine na 5e des humanité asomba ki lopango te voiture te eloko te siko pourquoi e pese ki bino pasi makasi agitation atike la ki bino nini ngo bino boyoka ki pasi makasi boko mala bitumba nani omoni ke depi papa bota ki biso na mama ya to kufela nano penza ya ndenge wana oyo to moni te ezala bandeko na biso mbali seke ya liboso ko kufa oke ya koli to moni nde ye donc famille ya kote ya mama boza pembe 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 toza pembe bangonde mwindo bangonde mwindo merci pema nan to bete linza mi mabo eza juste ambiance ya emission donc koto babi baza pembe kuna mwindo rapidement Bokolo ba mama, bokolo ba kimia, kimia, kimia nan kole za kati abiso. Bonjour mama. Bonjour. Noko? Oui, nani mama leki ya matie mususu yo. Bazali ba mama leki baza une trentaine, hein? Oh, une grande famille. Hein? Une grande famille. Mama leki ne mususu yo yo. A se présenter apesa kombo na ye. Mama leki, kombo na ye. Kombo na nga Charlie Botalema.
Botalema, yo kute za mwa bien komo na benga bien botalema. Nga na za maliki ya matie. Na kati ya famille ndenge tukabaye na bayana biso, era bakolaki. Matie za vraiment na paro ya biso. Po mamo ya ende ma ya yana ngai. Ata toza ebele ya toza mibale mibale ki groupe fulani na ba fulani. Ngai matie za paro ya ngai. Nde a travers likamboyo. Tokomi sina nzambe liboso na nyoso po asali miracle. Pona nini aza nzambe ayo kakolela ba mama. Kukufa ya matie, tolinga ito bungi sa ya na biso nde mama na e. Pe biso libota tolinga ito perdre ngama mama na nzila ya nzambe. Poliwa ya matie, ebandila malade, tinde nga kufi, tozwa ki desijia kukota bakisi. Keto bo mape moto asali biso boi. Po, so ki bana makufa ki nakacha famiye mikeme matia zaki mwano ya kuwa kukufa asia koli. Pe lukwa ya na biso bota imi wale papa pana bango. Kulutu na e deja ikuta ki azana peti seminar ki ya kukende sango. Matie ndi atika la ike, soki azwi diplome ya kwe pa ba noko na he, ba kadre na universite, po asala, pe abala. Me omote ke pafwa le malere za pe bon, bo kufe la ki, lelo si komo la bino, ke yi monde antye, bazo tala li solo na bino, mwente ke za anpe bien. Se ngo ya koleka mama. Omwe ki basela e bino pe bien. Kaliki lo ya bangono ya nzambe, go sala confusion de lelo, kosuki sa mayale na bangona kote bango bazala. To beta nanu na mutu ya serke izala kindenge nini. Wana basi balongoli matie na hospital, bakomi na ye na bisika ya kolela. Beti la biso na obi monsyo izala kikuna. Ponga na zaki teme, nazo yo kakaka chaleur nenge zo matangaya. Ifo yo ka chaleur, pona nini. Soke zala kikula kisake fulani yoyo, kasita mususu, kukundama ya matie, batu musu mbaliba nyo wake nepembe na ye, na pare ya ba mama na ando, saba noko na ye. Poko banda na hospital tinde to koma ina ndago so to iba keza kabalisi alinga kanya tanga so tangi kombo ipale na tanga po na zana shoke makasi po neti mwana zote mwanye batu bazolo baki olo kuta so ke ayiko kopere na banani eske mota wiko yuma kote mosusu ayako sala vatir na Kisangani pe biso to za la famille na ekolo baki biso to za ba mama na ye to za ba noko na biso to ebi ete me kabalisi pa zalaki wanati ipa zalaki si yenda tele magineti kote papa na ye po neti papa na ye amona iki azala lekite baleki ne bazalaki te yenda zalaki charge na hospital tina ndako. Mais vous avez fait famille à l'osambo, tu es à tribler bino. Vous avez qui est sous. Vous avez qui est à l'osambo, ngai surtout. Mikonos Mathias à qui l'hôpital écoute un gars à la prière. T'as un doton col à la ksaka au cabalicité. À la ksaka ngate. Wana, ezaki ya kolubatano ya ukutati. Beta na lombango, na mbeto bisika papa matia lalaki, nini bo konstataki? Na mbeto, place yeru, tokome na matia na ndako, tango noko na ye, akome sebe me na ndako, epa na ye. So vitu se neti kolela, neti biso ba mama ko mwona neti mamane azo perdre. Na ngayi, na bandai peko pike shakfa. So yika na ligina lela, ko mwona neti ya azo perdre, ngapi na azo perdre. Nzambika ndasa ingo lukasita musumu tenga kufa, na matia place mwoko. So vitu leli, matia pia leli. Ere moko tozo kostate asubi. Toko sinyale ba mama, tozo lingateki mamane ayeba. Toko kama asubi. Kaka ndenge wana. So gito leli, yepi aleli. Makambona ba noko kostate wana. Ere moko, nzoto, yozo sade tiko shanje. Na kufaki, matia kufaki na nzoto azala ngote. Matia kufaki azala ki mesi mwindo mwolai. Nzoto matia zongi na ngote. Yeah, sike zondi misangake o azaya binote. Azaka ke abiso pona nini. So kulutu nene chomone na Kishasa. Yane tiri. Si elongi moko na matie. Papa le kina bangwa adu. Ponga na kolinde pala ba matie. Papa le kina bangwa adu. So kutale elongi ya matie na adu. Baza nengi moko. Pona nito ba teki za familia. Wana asubi wana leli. Ndeza yiko pesa viso pasi makasi ke soki toye baka. Geza tele. Na butu analigi arabe wa deklaragi. Ke papa di doa pesa wangonze la. Batumba familia matie nyoso na moto. Gouverneur kaka. Ligi ya ba. Yo zoka ba garso mangawa te. Merci beaucoup. Merci beaucoup, comprenez que c'est juste l'ambiance et l'émission. Donc, ils ont ça là, pas si ils ont ça pèse, mais quand on a quand même une locumo, si on a zongi là, nous n'avons évité tout basé bactère, les sous basali, tout le cas. Bactère, pour na liwa ya moana matie, basali, entre autres, papa Ogi, nani, papa papi, papa le qui naie papi, et non qu'on naie papi. Na Crispin Yaka? Crispin Yaka rapidement. Tobete ana nkolo maboko. Oui. Bango tango ya enterrement pona avant tango bazaki décision pona enterrement parce que tozalai koloba na famille ya papa na bango. Alors, quand on a tango décidé maki pona enterrement moto na moto akoye bisayo le lingini ne lekaki parce que tuzalaki na kanda oyakoleka poto ebaki ke likamboyo
ezali likambo euti pe na tata na ye tolobaki mwana oyo ata ndenge akufi bakozwa pe ye kuna baokende kolia ete pe baozwa ete tosalaki makasi ke tobebisa nzoto na ye et puis baleki basalaki yango moko oyo parmi bango moko oyo mususu pe kuna bango mibale bakoyebisa eloko nini basalaki na yebi te soki papa akokotikela ya kati sanan boye naza na mwa exercice mokie ekoyebana a bokotaki bino mibale bo na pesi na nzambe merci mpona komona mokufi azongi lisusu na bomoi kombo na ngai crispe liso botalema crispe bo na ngai nazonga moke nsima soki okopesa ngai maloba merci beaucoup rapidement mwana oyo matie biso na mama na ye tokita osomba bwato na lokutu na mombongo tokiti ntango tozongi tokuti mwa makambo abi mwana na bino makambo oyo ezoleka awa ya matie matie aza na moninga na ye moko abanda kotanga na ye azwaki kisi ya basango aza carnet magike ntango azosala sikoyo mwana na alinga apimba liboma nde ntango mwana apimbi liboma azali kamarade ya matie sikoyo ntango apimbi babandi mpe olobaki no matie ifo akota kati ya biloko wana namonaki babenga matie ngani nasolola na ye noko na ye kete na nobosola na ye malembe oyeba eloko nini mwana azolobela mpe neti akenda na mai osukola balinga bakende na ye na mai nde eza babiloko mibale bayebisaka biso ke no solola na ye aye apesi nga maloba nakende na ye pembeni nasololi na matie matie abisi nga noko nazwi kisi te me likambo ya mai balinga bakende na ngai vraiment nazokoprendre te ngai nayebisa esambelaka nzambe tokoyeba ndenge nini nzambe akosala ndenge mpe tomataka kokoma nsima matie aza malade ndenge mpe bayaka na ye yaya oyo professeur dido alobi botinda mbongo yaya ake azwi mwana akomi biso na ye nde tobimaka na butu na moto na seke tokomi tokoti sikoyo tokuti matie vraiment nalelaka komona nano eta peti akondi akomi neti paka moko boye sikoyo bazotuna banani oyo bakomi abandi otala bo noko dido o mosusu atali noko crispe ah via regrete tobandi osuba na sere aosuba na sonde aosuba na sonde bati vraiment totali eta moko critique nde mpe tozongaka ndenge bamanevre namonika bazosolola deja makambo ndenge mwana akufaki namoni olingi olela tolela te eza kolela te eza ndenge kanda emotion eza kati na ngai makasi sikoyo ntango bayene na alire wana abio matie akufi mwasi na ngai na mwasi ya grand frère bazwa miliki obakende opesa ebembe moto nano aza na bomoi amela soki akozonga lisusu toyebi te me bakei na nzela kokoma o moto akufi miliki yango ye moko ayebi soki aza wana akoloba alobi miliki yango amonaka ntango mpe baye na ebembe na pokwa grand frère na ngai oyoalobi amona ye miliki na mwasi na ngai ti lelo asengaka ye miliki wana ntango mpe bakomi na pokwa na ebembe vraiment biso na grand frère na ngai ba 19h babi tosomba esasi tosombi esasi tomeki kotuba tubaye vraiment paka tobanda mpenza tobunda na bato mpo baloba ah paka moko akufi ngai babi aza paka te aza nano mwana moke ah me oyo aza paka ko ndenge mpe bakendeki na ye ngai nakende na cimetiere te ntango toki osukola pembeni otubaki essence kote nini na lokolo noko papi otubaki kote nini ezaka neti petit frère azoloba ntango ekomi na butu na bapokwa wana et puis tozalaki epe monte tozalaki na kanda makasi kotala ndenge mwana akufi et puis toyebaki keno kufa ya mwana eza liwa moko ya nzambe te toye ntango toyebaki keno eza ya maboko ya bato et puis tozwaki desizio ya kolobaka te soki bato nde babomi ye neti bandoki babomaka bato bakene ye babalusi ye tatombisi ubenyama mpo balia ye tozwaki desizio ya koloba keno bakolia ye te mosuni na ye ekokoma bololo tozwaka tosombaka essence ngani nazalaka moto ya liboso kobeta essence tozalaka na grand frère mosusu pauvre simo margasi akufi tozalaki biso misato ye kutu nde akimaka mbango ake kozwa essence aye apesinga bipeti beta ye ntango nabandi kotuba matie essence ya liboso nabandi akobeta ye awa na panzi nabendi 5 sere donc 5 serenge ya 5 cc 5 fois nabeti ye awa na panzi apres nabaluki kote mosusu nabeti lisusu ye 5 serenge lisusu na panzi apres sikoyo ntango nabimi libanda nde petit frère aye kozwa abakisi sikoyo essence mosusu na se ya kanda wana na se ya kolere wana na plusessence na bino ekenda perte bo ekenda perte parce que
toye baki teke no pete biso kase ke no ndesi aza eza yenzoka na ndenge babomela kiye eza kiyete baso yo kasango deja ke mtu akufi baso babete sens ba olia ite pa banduki bon esalema esalema kawi bongo ndeza laka esalema ke no bolingi bo baby saye ke no banduki bare sire susu ete Meno kobi kenga sio zaidi mati na kuhanga kanda pona yangu, ubebi sinzo tola nga. Okio kanga kanga kanda te pete trepe, esa sio nga na beta ki, talaga esa sio tena moto etamboli. Webi angoto na kati ya jefu moto etambola, bi mu torefu etambola. Nepe na tu baki pete esa sio, pete te angoto mati sa kete sio mecha en place ba kende kina ipo ba zwaite. Merci tobe telinza vema boko, na ebite soki msusu ya kubaki sa. Samuke, laso tu sukula kie bilamba tulongo bilamba, esume wana. Papa uti ukufa kala mingi te, tu batela kwa esume wana. Iza. Esume, ayo chobunga, so tuluki ime na village toko mwona, meme kiti, ya bake kele bana ulali lango, bake na lango na mboka. Ifanda wana na mwa esume, iza mneti yelo kumoko, boya kukanisela ye kaka. Lelo mwoni ye, lelo mwoni papa matina, ipite si omwona kie banda bimaki, tonde. Bo tu bana uka asango, bo inabu ngayi na bana upriye, ngayi, po ngana evangeliste. Mm. Na upriye nga bi nzambe so ki solo, iza kaka mati wana. Ezali prier na ngai meta una moni basinye na lokolo pota moko ezala ki wana na talinga ba ezaka petit yango okumi sinza yango vraiment ngana kumi saka nzamba evangeliste ozwa mipe yo za mo sel na nzamba est-ce que mutu akoki okufa après azongi lisusu après 3 ans na bible ozwa yango sikani bo soto ema ka Lazare tokota kuna tokolo ba muke mais oya mati akufa kiteza toujours miracle ya nzambe miracle bato amokili o baosa ila banka mamokili nde bazo kroa na ngote mais biso spirituellement tobi kenzamba za na miracle so ito zalai na makambo mabeba nini otika la kati na foi kati na Yesu Kristo na bito soko zalaki na bisika milule sala maki na poste na zalaki meme pa papa modija na zalai pe kuna komona etuluka bato bayaki ezaki ba membre fami na binote bato ebele bayaki bayoka kisango bisika na bisika bayaki esala kyo ndenge Boy balo se peli sanga itango na mona bato bamusu bazo na basango bamusu bazo lo baiza lokuta bamusu eza solo bamusu bazo lo bameme ke no nzambe asali miracle e bongi ke to bongo la motema to ndi melanza me to tika makamba mokile Merci beaucoup to ko continuer to robenga yo Noko na esala ke mission na libota ya papa côté ya papa danger ba lobby ba reconnaître mabe na bango bango pe ba ndimi ke ndeko asasa ke mabe papa to benge ka papa kabalisi asaki mabe est-ce que si bokutana ata bolanda ki bango na lombango na matanga bokutana depuis makambo lobamaki na mangobo sima na bona avant ya kokunda e na kacha mabota mibale tokutana disusute awa sima toyoka kaka tango après 3 ans tango ya bimi na famille na biso na famille ya papa nae tokutani te tofani pesika mokote parce que ezalaki na bakufa mususu ezalaki sima nae yango lisusu ekabolaki nde lisusu nde ke tozala tana relation malamu te na yaya nae nani oyo Thierry nalekaki na koma na lokutu na kutana na Thierry ayebisenga makamu mususu lekaki na lokutu ya ba telefone a se présenter que pas na ndekona moko na lokutu wana papa matim tazo benga wana sa kufi na iya si akufi aipsi noko na oki problème ezali awa matie a benga ki liki na biso mwasi awa basoli na yalo batu balela ke wali susunga na ah mais ça c'est quoi wana zo sala na musala na communauté baptiste na zo kita ti basoko ko travailler kuna lokutu na territoire isangi na za ko travailler kuna alors biso moko tozali komona ngo eloko moko ya miracle mais comment moto akufi après baoka lisusu après papa naye pe akufi lisusu et puis makambo kaka na famille na bango hein et tourne kuna alors ça et kuka lisute ke tofana penze sika moko na libota wana poto merci ya do fin na ibite na matanga yo sala ki lisusu nini o balobite yo kokyo bakisa ok merci Tiffany oyo ngana salaki vraiment na matanga parce que Mathieu a kufa ka certain le 24 juin 2006 le 25 juin 2006 na tongo tuki puka cimetière na Segama tukenda 4 personnes alors j'étais entouré par banoko na ngai
noko papi yende aza vivant zali na mususu oncle Simon mususu zali oncle Jean Robert Chela na nga 4 mais si 4 ona de ba kufa Simon akufa na Chela akufa toke ko poka to on peut appeler cet endroit là comme terre moko vierge zala ka d'abord vierge o to benga na lingala biso ngonda to kata banzete to misa ba mbila zala ka wana o plutôt ki nokunda mati to poki libulu sous pression ban to timoli libulu sous pression ban noko ba nyokola nga makasi na libulu wana to poka libulu pe esila to zonganda to yeto memi ebembe on a pris ba tire parce que a to moko petit zaki na onka show zaka bezo ka bakuka ka pozi ba topoki hein bazaka na tire wa bia bitumba trop balinga bitumba makasi eh ba boko kaka ngope to ba getongwe soki ki soki to ka soki to ba getongwe c'est à dire bataille to kufa bisonya to kufa nela lo pa phrase na banela mo sema mo bien to ba getongwe soki to poka soki to ba getongwe c'est à dire bataille to kufa betanga zo beta beta ka mali kofi ya solo te ya beta ode na beta pote pona mesengo deja alors bas 17h to msaka nani nzoto ya mati to tina mutu na jeep mon boue to komi nango na cimetière to mema to komi si yo zipa to kuta ba biloko moko tika na cimetière te to kuta ba makelele to kuta magorodo nyoso ba noko ba bomaka ngo to kitisi après prière moko a warwa hein beta mo prière moko a warwa boue ya warwa ona beta kyo bo ya ndiko mako mako belokele ndiko mako belokele bunda beta prière wana alors isili to kitisa matena se alibulu andio kitisa siko ngai wana de ngana de bana na bota de de bana na komo regreté a peti okufika ka boyo boti a tay loko mo to moko te na zo regreté siko ba oncle andi ba bi makuna nesko dérangement e bandi bandi déranger ngai ki bakatanga likolo na na beshi ba fetenga premier tour na 4 silibulu balandinga tsukuna na kat na komo sane tilisano tilisano nzoka nyoso za ikaka kibala kisabiso bonene ya nzambe peko la kisaki kabalisi force za iki muke mingi amen eh za iki muke mingi tu asuka na ikote bazo na temi likole ya nyoka alors tawo siko oncle Jean Robert Chela a fete nga na bimisi likolo na matili likolo ya gauche likolo a bimisi mabele premier tour deuxième tour ayeko bimisa bwene nyoka wana mama Tiffany na bisio na cimetière wana babu mara ba nyoka me jamais tika ku buma nyoka ya boy je pense que zumo na mabili na ba photo wana uzumo na wana nyoka ta moni ya zakina no vivant ba zalaka boy ne ti boko na ngai nyoka ana isua erizuma zaka na botine gojo na taka wana ndi isuvaki et après te ko yoka ke c'est à dire nenga ba kataki passer pour que kuna matina kina tika ma ba linga to kino kuna matina na rive gauche ne na rive droite plutôt to katsa nae ne e bale na rive chopo soko noko aboya ki wana noko zaki bungumestre a jwe na komine mangobo aboya ki ki non non to kundai na entite na ngai na mangobo sito selon babu babundoki yango biyo non basi bakataki mati fo bazwa susu mutu mususu kana na famiye kote ya ya mama ya mati ni nyoka wana pi ya ki ikataki ngai ndia ki uzwa ngai loko te na njote eswa kana botin izwa ngai vrema na na likolote mususu apre akumo soma mafuta nke lokutu na lana na ndako ya mati na lokutu na chambre ya papa danji wana nga nako lala siko na mando sala wese na nga zongo enene na wese mwana na si manda kuwana siko na mando ya koyeba teke wese na li wese ya ba mistiki yo kabalisi mando ya koyeba sala ba mistiki yo na kati na mando ya koyeba te menjou ta na koti na wese na bimi buwe cheri grand frère ya mati msusu ayeko pisa nga lobi no vie koko ta yasuna wese wate kuwande kabalisi ya kena yeko evoke bino boyeba ki ndenge po mati na tango wana na zonga ite ndeni boko mede ako tanga kabalisi na babusoto modela bo oui parce que banayeko ngona kabalisi bana ya koregle abano regle on dirait moi si makila vraiment on dirait moi si ce soit côté kula ya bimi fo makila etika la pena nini na na nzela ya nini ya wese wana mais nga zaki innocent tema zaki innocent na bima kama watende ezwa vraiment nga ipete alors depuis jour na bi kité non wese wana kabisa bana ko évoqué na kati en plus manda ko bana so ko nga moko na chambre s'il vous plaît tant on a moika kabalisa ana komo banga déjà bo kuta na nga parfois. Bon, en réalité, na bosse mo nzambe kabalisi me connaît très bien, mais moi je ne connais pas kabalisi. Il me connaît, mais moi je ne connais pas. Sur moni siko. Ben bon, ce na moni nga za kanda kenya ngabo manga pamba kabo ya nyoka. Ce na moni nga za suki sa ko ifona kolemu, ke bana esprit ya makila bato, poke to liaka bato. Biso liaka bato.
na za la colère ko tuliaka mundele biso biso tuliaka ba belge pour moi solo. Merci beaucoup to bete la nzambe maboko. Continue to za susuka na papa na invite papa papi oti ke la nana no papa to solo mukie papa bete la biso nono oyo yo yo ki ba lobite awawa na makam oyo ya liwa ya papa mati. Oui, oyo la ki ba lobia ba te za li po na ko sola ngande na sokola ka ibembe na ye. Nous avons besoin d'un grand frère, Martin, besoin de te soukouler. Donc, quand tu as un sika, tu as un sika, tu as un sika. Bon, dans ce temps, on a un sika, tu as un sika, tu as un sika. Puisque tu as un sika, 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 tu as un moni na la tisi bilamba tolisaka ye patalo moko ya bleu tisi moko ya bleu na chemise moko boye ya karukaru mite mite non soto fongo li buli to mona tisi ya bleu na karukaru bo soki ezali sustena ibite so soto kuti susu papa mache msusu na kacha li buli konza la te mbala kwa ya talo bate po mbile botika kaye botika kaye no ba oke ya sala miracle msusu batiki msusu mtu msusu na plasu so loba nini nesika wana bon. Mission Anna Babala, tout le monde peut moi si toko, maman, na kata kisangani awa. Azo le kalobia ko le kate, atomboy musapina bita linga lobanini. Maman boni. Kimia ezali en tout cas na zana isengo makasi, komola nde kuna biso oyo ndenge ya tsuko bimela biso. Parce que na yeba ki vraiment été. Tumanda ko tanga na grand frère na ye, wana ba misaki bango na grand séminaire. Wana evêque akangaka séminaire ndesiko bayaka na école la bisu na isangi na isilo mami na école la basango wana totanga na bango ama donné ekout ay communiquer biso ya ekout communiquer biso te toluke na na classe azat ya tire azat azaka si wapi wo azay éprouvé azay éprouvé siko au siko père de petit frère na kisangani ah petit frère kasi nini bazo patapataka akombo eh tena na kito mesangi pe na ite to ebaki yete. Ndesi kwa tukata tutaki na ya cheri wana po mandako vana kwa jisi kito vana kine na matanga na 2 jours successif tulala ki wana aprende ma seremonia kwa peto sani kwa nito sani kwa kuna esiri peto panzana kito pesa kika ya kuraje azwa kuraje awa bandela kuru chiko awa mpeti fwa wazo ngibo pesi eni atuka ya kupesa vrema ezate zane lukumu epala nzambe na nyoso oya sayili biso paske ezama kasi na biso batamukilite na bachaka point final tena bomo ya mtu vrema ona wiko luba yangu wana to espera kite ki mwana oya wiko bimela biso po totala angaka bakufa mingi bazo chika la haka ya solo beto bosani bango me oya zo kaneza lukuta me oya oyo vrema eza miracle ya mtu mwako ya mwugite yaka miracle ya nzambe Zambi akumisama vraiment azwa place nae nakasha mukilio merci beaucoup merci beaucoup comprendre bambo baza posa koloba tozo tose pusana atambo apaza posa s'exprimer na liwa ya papa Mathieu merci
tozala kia na ba papa wala nde komwa sasa kiehi abandaki neka koleka asia kiehi na ye merci papa na bandeko loba tozo kende simetia tofongoli bweto kuti pantala ble wana na chemise a carré carré na mutu na kati siko yo peto memaki su mutu na biso mwa lati pe pantala jean na chemise a ble ya carré carré toloba nini sika place wa tokoloba ki ezali likambo moko demoniaque c'est-à-dire wana ezali nde likambo mosusu tombo ikomi kama molili soto kuti bilambala kati wana ezali lisusu ete parce que toyebi ke mwana na biso tokundaki ye yo ya si ya monani yo ya bimi biso bato tosukolaki ye biso bato latisaki ye bilamba wana aza na bomoi. Merci papa, tozo zongela yo na ngina tunana question moko parce que papa aza un peu moto yo atangi mwa mingi. Papa eloko ni sala kibino papa machasa bimi aya suki sangante akutana bande kote akutana bato balela ki tene tibwe tozo mwa bazole kabaza posa koloba nini ezanga kibino poke papa mati aya na kisangani aya tondi sa poste ninga tondi si aya tondi sa bisika ne soto ale ki tondi si peuple ya kisangani bazaki na posa nae. Merci pona maloba tango toka kite akomi na Kinshasa ba démarche esale maki po mati ayawa biso tulingai kaka aya directement de Kinshasa à Kisangani pour tout monaye pe batu pe ba monaye mais eloko ezalaki très difficile même à niveau ya gouvernement central bazalaki informé pour na likambo naye nokaki leki Dieudonné professeur wazana Kinshasa aipsinga ke assemblée nationale ba siéger ki pour na likambo naye pendant toute une journée pour reconnaître kozunga ne peut pas passer ba mikanda et banake asili kozunga pour ba cheminer na Kisangani ba sala exhumation ya nini ya tombe naye ba reconnaître ba passer mikanda mais is like problème moko sa suite na Kinshasa donc assemblée puis suite à ta morte à partir ya Kisangani ba démarche monsieur Salemaki assemblée provinciale ya province orientale batindaki délégué moko conseiller nani Bosenge akomi na Kinshasa au sala démarche ke aya awa certainement na Kinshasa va pesa ki accord aye kokomawa problème ekomi na gouvernement provincial ke non gouvernement provincial est supporté transport aller retour nae na bato kwa na bangupo na ko eximé nini tombe nae sokoboso kiwa paske toke ne tozonga tokokolo bakabo eteto ndimanga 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 lokola tozondima sango mokonji il faut ba créer tombe na eto yeba nini eza kuna soki mabaya pamba tondima soki pe bazelo pamba po mikolezo pusa na namoni pe basimetia anga bino bolimbisa ngai basimetia anga bino eza kaba mabele batem siso njeta kombo soki pe njeta libende na bate na 10 ans 20 ans 30 ans eza susute wane komisu ba raison na yale to pe si satan a raison hein. Oui. Et certainement, à partir de l'assemblée provinciale qui a échoué, pour la Koyana et la Kisangani, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Parce que ils ont facilité que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Donc, ils ont été très difficiles. Mais tout ce qui a été en train de se faire, ils ont réalisé un miracle qui a été en train de se faire. Koko manayawa epa na biso za miracle. Yango peza na effort ya moto ata moko awate. Eza effort nzambe yi moko nde alobiki akomao. Koko manza sukate sikoyo libulu batu ba Holanda bino ata ba kondi pe ba Holanda. Ata ba ndeko ba kondi ba Zolanda. Ata ba ndeko ya ba nganga ba Zolanda. Susi na bino ezali nini? Poza na identité te anti sikoyo. Ba pesi eno ne loko mote mukanda moko te. Pour la première fois na mukili tout mona likambo ya ndenge oyo moto akufi basale certificat de décès parce que certificat de décès ezali permis d'inhumation ezali o basala ki pona ye alors document ebongi kosala pona ye ezali kaka administrene bourgmestre ya teridiani ni bourgmestre ya commune Mangobo aza siko na chopo bourgmestre Lomoyo Didier Lomoyo ndiye asalaki certificat de senai
ces questions qu'on portait moi je te connais au tala et si quand tu tika corps total donc ba fungola ba tala na kati et puis ba ko permettre ba personne fiscale ta mukanda moko permettre azala azala reconnu comme étant quelqu'un qui était mort et puis il est revenu parmi les vivants papa na invité tolingi na no yo zamta maile po biso ezole kila biso to koko pesa papa maté age boni 2006 c'était si quoi azana na depuis 2006 abina 2009 2011 2010 2011 2012 2013 2014 2015 azana 6 ans to pesa 6 ans to comme bien bon ezo sa biso moi biza eza makambo eza makambo moko ya science ba pona biso to ebi que moto suki ya kofi bon neti biso libota to ebi que abota maki na date telle les lots siko to za ko reconnaître ba gene a partir ko bota manai mais 3 ans na photo longo lango ata ko bota manai to longo li 3 ans za ki kati na biso te te tunga za wana ya zalagi na esika zalagi ya zalagi na bomoi yango pe to za considérer ka mbula wana na ebi te exercice to pesa ngo nani nani ya ko pesa ce exercice oyo to longo la 3 ans oyo azala kite to to pesa ka ke ndenga bimi azana 6 ans topé sa maman, topé sa maman. Topou sa nina, papa Mathieu. Toza kakanaba na plateau. Merci. Mbote maman. Mbote mingi maman. Tozo luka age ya topé sa papa Mathieu. Topé sa e, azana 6 ans, mbula oya bimelaki na 2009, kino lelo sali 6 ans. Toto longola kaka 3 ans likola mbula na ye oya zala kanayango. Toti ke la e oana atikalina. Te, ego kiko sali mandenge wanate. Ewe kwa kolanda mbula ya bota maki na yango. Peko tanga yango tena mbula ya kumi na yango sikoyo. Owa na mbula yoso bakangisi yango. Bongo toebi ndenge na mbula ya sa kumi na yango. Na sena moi. Oku asivra ezangolu ya nzambe. Ezate lobi tomo na kuna. Balokele tope batopoke. Batopoke basali. Yapo bino bozanga ba nzambe. Bongo mwona kwa bosali pe nzambe na bino nzambe mate bajoko. Maka mwato lingi yango te. Ah te wala toboi yango. Tika tolo balisusu. Azana ni? Oh ana komi profete na biso. Ah, merci. Nkolo na ebisi ya koma profete te atindie ka atindie. Akoko deborde ba limite te. Papa to solola ki na famille ya papa Bajoko. Biso to za te potoko ta makambo famille na bino me. To za na cadre chrétien. To ye na musala ya nkolo to ye kaka te po na musala ya kopanza sango. Mingi penza ko sangisa. Koluka kosangisa to sola kina bango balobi ete bazala na susi wana ya kokutana na bino ba yaba mona bino bolobi nini bien biso toza kokumisa kaka nzambe pona presence nano ya ye bon biso toza na probleme na famille ya toza kina likambo na famille na bango te ya nini ya Bajoko te. Mais Bajoko nde a parti ya misala o basali nde eti biso mo a distance o elaxike bazangi na bolingo ya mwana na biso wa botela ki bango bana te parce que ba a boteli bango a pesi bango bato bazuli susu bato wana sikoyo ba boma bango bali ya bango to wana nde sali biso pasi mingi soki ezali na ndenge ya kokutana ekozala motif ya kokutana ekozala nini parce que yako senga bino pardon. Oh, baby sami pe côté na bango ba senti que makam papa machalo beza ya solo babi kososo la nanyo soana balingi ba bazongisa bana bazana kati libota ezonga. Bien. Mais ce qui est vrai, Isali que et pas na biso ba décision o toki ko so pour na libota. Isali décision moko ya concertation. Donc se concerter. Ceux qui balingi koya toko se concerter toko ba est-ce que toko yamba bango to toko yamba bango te parce que za likambo ya libota nyoso ba muto na muto ko pesa raison eh toko ba na suka qu'est-ce que nous pouvons faire mais est-il que pona sikoyo ceux qui moto yo abomaki ye ayamboli na miso na bato alobi que esalemi bongo et puis ngana sala ki yango na tina oyo biso towe bake wi asili ko yamba liboso na nzambe pe a sengi bolimbisi wana tokolo bake oyo moto oyo toyi kolimbisa pe toyi koyamba liboto lisusu mais pona sikoyo batika bino na mbovani pona sikoyo
pona sikoyo eloko tokosinga na bango ezali baza la kimia mwana lokola asili kokoma kati na biso na mboka na Kisangani biso nyoso to singa na Nzambe apesa biso motema na bolingo et puis apesa biso makasi na ndenge na molimo msatu de manière c'est que mwana oyo azungi kolakisa biso eloko nito yikosala kati na mokili oyo po tuza bapaya tozali bato ya kofanda libela te ata soki ndenge azungi awa ayepe libela te mais azali nde tuma Nzambe atindi alobi zonga olakisa bango nzoto mpe oyebisa bango eloko nini bakoki kosala yango nde biso toza na yes, toza nango mposa ete lokola ye azongi lokola apesi biso sango ndambo toyoki mosusu toyoki te yango mpe ngape nangai naloba papa po mosusu bayoki te po koloba na nganga alobaki 6 personnes au moins mpe na 6 personnes aa moko na ngambu na bino toyebi mpe kaka te mais pardon papa nazozongela o tookende rapidement papa papi oza na basecret ebele yebisanga eloko nini ezondimi so réellement ke eza kabalisi moto akosala biloko wana soit na matanga en pleine matanga geste nini akosala endimisi o soit alelaki mingi mpo bayeba ndoki mpe balelaka mingi bo eloko endimisi koloba ke ye nde asalaki likambo wana parce que le jour otoki enterrement tango tozongi na terema tango nyoka erate kosua grand frère Mathieu dofe et puis tango tobomi nyoka nyoka wana tochaki na nzete ngani moto nachaki nyoka wana na nzete na mati likolo ya mutuka na kabine kotia likolo na te nyoka na jembelisi na cho ndire drapo toye tokomi liboso ya lupango take tokomi na nyoka presence ya nyoka kaka kabalisi komona ka nyoka yende moto ya liboso komanifeste colère moko oyo ata famille na ye ata famille na biso toyebi te esika nini colère wana eutaki moto nyonso aseposaki question o geste eza nini pamba kaka boye parce que babashe omonika matanga nesi ezalaka te ozwaka babashe kotia po bato bavanda et puis babashe oyo ezalaka na matanga ezalaka babashe na ye ya kabalise babashe wana ye nde ayaka na yango le fait que komona kaka nyoka retour tango tozongi aterema komona kaka nyoka atunaki motu te directement ke akatikati babashe akatikati babashe abandi kogumba to bandi komituna o juste eza nini okatali babashe nini do tozalaki monte ngai vie na nga simo akufi na pauvre tiela na dofe na bato mosusu na staff mosusu ezalaki wana tozalaki deja décision akoloba ke no il faut tosatake na ye toyeba koze nini yango abimisi bashe wana mais tellement ke grand frère azalaki à un moment, on a zaki burgumese, à bouya ki matanga, à eza na loyenge, yenda mekai ko taporize biso, à calmer biso, yango eloko endimisi keno, kabalisi mutasala ki ba je wana a ver mati. Kabalisi alobi ki azana pose ya moko na bino bokutana na plateau, aloba pe verite na ye. Mais soka zali preya, aloba na musika te, mati akomi awa, biso bo tozalaki preza, tozalaki bakteri ya matanga, et puis na yo ye asala ki, dere ngane na zalaka na mota liboso ko atake, ipo na beta ye. Et puis tango torate tango ake na butu mutu moko tombaki victime to beta kai na butu ana regrette pona kolo baba n'importe quoi aye kolo bake na bobo mi mate po nini boso mbali to beta kai na colère to rataka ko beta kabalisi na bajesto ya salaka merci beaucoup nga pe kabalisi a bisinga ke aza po sa mona ngai po to solo la nai abina yo kayo kaka kote na bino ka te to kuta na pe to solo la merci kola sunga pe to mona pe kabalisi aza pe mutu photo PCP maloba papa nous sommes arrivés à la fin je ne sais pas eza na ndeko moko nga na pesi bino ka nyen sombote parce que tokoki ko solana bato nyen sote na ebite bolobi nini bato azolanda biso bisika nyen sotu merci beaucoup rapidement là où le caméraman azali papa azo clôturé déjà loba na suka papa pona lelo liloba ya suka ezali oyo biso tokoki kosala montage te mpona kufa ya mwana oyo balobaki bolingi bongindisa nde famille na bino nde eloko mpe ta gouvernement ta bato ebele bazoboya baye bolingi bongindisa famille na bino bozwa mbongo tokoki kosala montage na yango te eza likambo ya solo bato mosusu oyo bakokanisa yango lokola eza likambo ya solo te etali bango moko mais eloko tokosenga na bato soki tolingi kofinga motu te tokofinga mwana wana te
que yoke ndoko finga ye ke wo aza kokosa osala bo soki ezali e pa na monike eza ya solote fanda na okimia ba finga papa matete parce que soki to moni yo olubike ezali kambo na lukuta yo okofuta masumu nyoso oyo o pasi biso tozana ngo na tina liko la pona mwana oyo. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Wale zali lo baba noko zali ko lo balangate ko lo apambola biso nyoso. Ciao. Ah na bossa ni moto ali moto. C'est là où on a surprise et monsieur c'est merci merci beaucoup na cadre car il y a surprise et monsieur Cécile me ba ebi singa mutu moka lingi ape sa ba combo complet la ksega ebi penza papa Mathieu ba combo na e banda bota maki na bo bébé ni surtout boyo ka surprise combo na ye Mathieu Bajoko ya mali moto de mamoro ba combo na ye ni wana ya bokoko nga na pesa ke nga noko na ye na pesa ke yango wana ndela ngona te e yokani te tikanga mola simbelo miko malembe Mathieu Mathieu Bajoko Dema Moro Liamali Moto Dema Moro za kombo moko mosu de Liamali Moto pe kombo mususu Liamali Moto ningolo bani Liama moto j'ai dit moi moto ya munene moi moto ya munene ya munene nzoto ninga kombi na libumu to ndenge te moi moto na misala na makambo na ye ndenga za like ye moi moto ta kembi nde Liamali Moto seke kombo landa pe muto nde landi Liamali Moto nde akombi Liamali Moto akombi siko nde Liamali Moto siko de mamrolo bo de mamoro banai mingi ko bina ko tia ba masumbende to pesa ke de mamoro. Mwana moto te, mwa kusangai, abongwa nipe.